Te, nga naza bien, nga naza mobimba. Décarré, nga naza infirme te, nga naza infirme te. Décarré, nga naza mobimba. Décarré, naza infirme te, natambolama normal. Décarré, natambola normal, naza infirme te. Amona nga nasimbi beki, genou evimbi nga na Ya Gabi, nabenga ndoko ya mzaya na matanga ya Gabi kuna oza ya zaza. Mutuka trene oyo nafanda, mutuka tala eza mutu sala te, nakeba mamuza ezalaki ozobanga ke ozopesa yaya na ya Gabi wa mobali oyo azalaki wana. Oui, azalaki toujours koloba na nga oza na matanga, oyaki na attitude na bino bien. Et biso bosala yango acte wana, yango bimaka botrike. Moko ya sabotage ya matanga. Teka ye azalaki ye moko, nga naza na yo, yo kuta opermettre nano tatianga ata boye, parce que yo ozoyesanga bien ka zala na nsima mokongo na nga, yo moko temene. Moto gashi. Sikoyo ngai nabanga, nabanga te, nazali makasi, nayebe badadu bazalaki wana. Tala, espoir ezalaki. Batandi ngabala bazalaki wana, bamuniri. Bazalaki wana. Oka na problème ya ventilateur ya split eza te, alati nao mabe, polo wana ya torchon. Yaya, yo Dubai yango okende no kaka kokende kosala misala boye te, mabe eza. Okende Dubai mpona osaka misala boye, eya pasi ya mosala wana kaka ndakendelaki mpo namoni ate lo moto ye nango, namoni yo, natali yo, namoni yo te, eza te, eza te. Peu importe, nakoki Dubai mpo nga moni elingaka na nga te. Nga aza na famille ya pasi te, nga aza na baodete lesa baza na poto, na banadine Kialuta, na bapatrisa Branco, na bairene Kialuta. Patricia Branco, Patricia Branco, Patricia Branco. Yaya. Patricia Branco. Abi décembre tozosepela, ayoki mabanga nini ata. Ah, Patricia Branco. Décembre, Patricia Branco. Yaya. Yaya. Aza barose mengi, badage lubanzadio. Bakwarium mboka. Yaya, bajeni nde makwarium mboka. Balamama chéri ya mwasi. Mokolo chaîne bainterpeller ye na poto, nde nini okotisa mbongo ebele boye? Abi te, nasaka bafilms, naka na travailleuse na ngai Sila, asalaka wana chaîne ya ye te. Yaya, oyebi studio te? En plus na bakuku nyonso boolobaka wana, boyebisa mama na bino Sila acréer chaîne ko. Ah, merci Samigra. Acréer chaîne ko, toloba pembe, kombo eza nango, acréer chaîne. Vie ndenge nibi ozobenge vie ndenge tobinga vie yaka vie move njoka. Teka, yo ozalaka na kisasa oyo te mpenza. Naza na kisasa, mais vie par rapport à vie. Wapi? Ozomona mpo bango mona kuna bazozo soki atangela yanga ata kende ta pa tendresse, apesa bakabe na kitoko na ngai, namonaka ya kote na bango babwakamaka ya kote na bango, atangi kombo te, seke baza mapapa. Totanga raisonne kaka bagrâce temo, ezaka famille libota oye. Mafinga nyonso wana esene oyo. Nanga keke ba miss lolo ndenge namona te, na nango te, na nango te. Mabi nanga keyeka bapamela matondo. Yaya, eza kaka babengaka famille libota oye, atali na eloko te po atininga pa Grâce Temo, atininga pa Sarato, atininga pa Demer Niangi to famille libota, pa Clarisse Plasma, famille libota, pa Jemima Ibele, famille libota eza honneur na biso. Oyo ata bakabeli baotonga na bango. Yaya, otonga nga te, botonga ngai te. Soki soki azalaki atindaki ngai ata pa. Otolandi décarré la façon dont olobi ke oluka Grâce Temo apesa oyo baperruque ya bien, oza na problème ya baperruque. D'abord merci na oloba ngo, atindi nga mpe place mosusu te. Ah d'accord. Atindi nga pa ndeko na nga na famille liboso. Même l'argent même est étonné. Osoki abelanga ke pa tendresse na ngai nalela. Olobi. Soki abelanga ke pa miss lolo na ngai nalela, oke pa Dorcas Boloko, atindi nga pa na, atindi nga ke pa Demer. Epa Sarah Tola, Ah, d'accord. kende pa Grace te. Ah, ba ndeko no kaka. Atindi nga kaka na famille na nga. Ah, ok. Ozomona? Donc ndenge naza boye, soki abela nga kende ata pa mwasi azuma, enge kati nga AVC. Akozwa yango. Futaka ye. Obi? Ayebi studio te. Obesi nasi bafutaka ye. Na ndeni? Oh. Chaîne wana ezalaka ya ye te. Chaîne wana en tout cas conseil pe na profiter na pesa Sila heure yango oyo eza nango pe tard te. Luka o créer nanu chaîne na yo. Oyebi eloko balobaka kaba te po ani? Po ye pe bafutaka ye. Mais sikoyo Bellevue compte la patrona ye moko a geraka chaîne na ye aza vraiment la patrona. Mais sikoyo Sila ba video eza ba image eza chaîne wana ezalaka ye te ana chaîne voilà te na globo kati na nde image ezali so ba image na pesa yango migra tango voilà merci beaucoup migra illustrele biso image tango ndenge na oloba ba fute penza mbongo eh chaîne wana ezalaka ye te ya ye te kutu bunda siko bango moko baotia ba film baya ba film te bana eloko te Ozomona dina na tozwa trophee awa po ba mabela ba ba trophee dina na zwi trophee mokili mobimba emoni yango mwasi te moto asombeli dina na trophee Obi? Mwasi te moto asombi Asombeli trophee te wana mosala na mosala ye. dina na nde efuti dina na trophee po Bellevue awelelaka ba trophee te Bellevue azobimisa Biaka bato pardon baomeka awelela fière trophee te ndeni parce que eza trophee oyo moto a merite te eza trophee basombeli ye kosombela awelela yango te. Ozomona Ah d'accord. Bellevue azobimisa Nani bato nani basombelaki ba trophée? Oh, bien silasi ko. Obi? Bien silasi basombelaki ba trophée. Eza na etage. Fiston. Meye. Ovano yaya. Siko yo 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 oyebisaka ke mutu wana asalaka te. So toyebi ke mutu wana aza Congo, aza liziba, aza océan, aza nini, aza fleuve, aza tout. Yo olobaka ke Bellevue asalaka te. Okay. Yo oyebisaka ke Bellevue ndenge aza mo Bellevue akomaka te. Donc soki toyebi tozwa kaka Bellevue tolongoli Bellevue ah Bellevue kende opema. Ba film te. Okay. Eh, soki bato ba Bellevue lala. Ba Fidèle internaute, balandi ya TK Super officiel, Carolina Ikwa Télévision, Biaka Zanga à télévision, pourquoi pas la bande de tout, bon, vous les biso, dans ma différentes chaînes partout dans le monde entier. Moi, votre humble serviteur, TK Super Maestro, moi, ma maman, les chouchous de tous les moments du monde entier, quand les boulots m'obligent, les boulots m'appellent dans les mêmes, au fin photo qui n'a merci pour la fidélité, vous l'accepter parce que vous vous abonnez massivement. Meilleur vœu, meilleur vœu, la famille Libota Paris, famille Libota Londres, famille Libota États-Unis, famille Libota Mokili Mobimba, meilleur vœu na notre patrimoine, Bellevue Candide, la patrona, Maman Kioma Koma, Poutine de l'écriture, Maman Coltin, Maman Manganèse, Maman Diamant, Maman Cuivre, Maman Forêt Équatoriale, Maman Parka Virunga, pourquoi pas, la maman chérie à moi si, depuis Libanda Libanda, la Cléopâtre de son nom, Gaël Mbemba depuis Paris, pourquoi pas Namorine depuis Paris, Chatoun de Jeanne, bon rétablissement à toi, pourquoi pas ma fille chérie, Anaël TK, bon rétablissement à toi. Donc, lelo oyo na plateau nanga naza na Bianca Zanga na Samika Amba oyo bakozwa mwa temps ya kopanza nteke par rapport makambo etali Bianca Zanga bafingi ye kabelo ekuba akende oluka Grace Temo akabela ye kabelo koto balobi Samigra il faut alingaka ba président olia ya kaka na ba musicien to bana misala ya ba musicien c'est inconcevable na beti na kovanda nga moko te fo nabenga Amba la Cléopâtre aya topanza nteke na Bianca Zanga. Mwana suka famille libota, la façon dont où ndeko na bango ya mobali afingi bango. Ndeko ya mwasi. Olobi? Ndeko ya mwasi. Napesi bino parole te, merci beaucoup. Bocomprendre que toza nde na bango na plateau. Merci beaucoup. Bokozwa libaku kolanda biso partout dans le monde entier. Tobanda na mwa décortication ya film éducation deuxième saison. Deuxième saison ya film éducation eza déjà sur le marché na Bellevue et télévision kuna bokende toujours kolanda film na biso, bokozala jamais déçu. Bellevue, c'est un patrimoine, c'est un artiste comédien bien formé et puis la tête bien bien faite. Donc bien Kazanga, bonjour. Bonjour Teta. Merveille. Maman, en tout cas, merci pareillement. Ok. Merci beaucoup na Bellevue Télévision, pour de l'écriture, maman Moreau, tu es maman Thomas. Maman Bakole. Donc, maman Bakole, maman Lutu Studio, maman Raikoshi, maman Uchigar, vraiment famille Libota, merveille na bino wana, vraiment yango wana, ekela na bandeko nyonso te ya famille Libota, na toza na bango, merveille. Merci beaucoup. Ambala Cléopâtre, mobali ya mwana mosala. Bonjour, Merveille. Merveille, Teka Maestro, je suis Samira Ambala Cléopâtre de la presse congolaise. Voilà. Famille Libota, oye, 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 oye. oye, to défendre ka Bellevue quand il a patron Mama Congo, Mama Bakole, Mama Koma Koma, ya chaîne ye moko a géré chaîne na ye. Oh, obi? A géré ka chaîne ye moko. On a géré chaîne. Te tokoya toza te mituna yo ba question yanga. Là, profite de saluer ya Emma Baka na Milan, pourquoi pas 00243, le véritable code à Moka. Mais c'est na ka moko. Ya Willy Moucheni, la belle Béatrice Tamboué, ya Béa, depuis Belgique, de gros bisous à vous. Pourquoi pas la maman Charlène, mère boss, maman Charlène, moi dit Tamboué, madame Esimbo. Donc, on est toujours ensemble. Voilà, wana batu basungaka ngai, on est toujours wana, tozali teka maestro. Mais bato basungaka yo ba partenaire na yo nde baka bolobaka ke ya Willy Moucheni akipaka bino te. Bobwakaka ye mais akipaka bino te. Est-ce que bobenganaka na téléphone? Te, ngai ya Willy tosola. Esi yanga kusoko ndenge ozonga boye mpona yanga pala akenda pa tina palais. Ah d'accord. Asolola makasi. Merci beaucoup, merci beaucoup na Hans Luzolo, bien, bien, bientôt là à Kinshasa, Voilà, pourquoi pas à mon président Hans. président Herman Kassongo Molimo et Ben Ezra climatiseur automatique mutu montre. Papa la presse pressée quand le messie si winner depuis Canada na kati ya de Ottawa wana, donc mboka ya Malili. Bien Kazanga mwana suka famille Bota éducation deuxième saison, quatrième épisode, donc vers 16h ah, déjà cinquième épisode. Ouais. En tout cas, c'est ça, ba Belgique baza bato baza na ba grâce, hein. Ok. Pona yebi ata na mindele ba deuxième saison esimba te. Ok. Ata mindele. Esimba te. Ah, omona ke mindele apa asali deuxième saison. Ok. Ba Belgique ba deuxième saison ezobeta. Ozomona. Voilà. Omona ke motu moko boye azalaka na problème te, yango omoni grâce sur grâce ezalaka likolo na ye. Natali film, natali éducation ndenge ezokendela, donc, Ok. Bazokende na mwana na ye Naomi. Ozala kuna Aziza pe na mwana, mama Léa na mwana na ye kuna, donc terrible. Ça, eloko epesaka mpasi komona. Bon, nga mpe soki nazalaki kaka lokola mama Karine Lupala to papa Julien nazalaka toujours bongo. Ok. Komona, na otala noki ya amitié te, mais na otala mpasi komona mwana moninga na ngai amanke ngai. Komona ndeti ndeko na biso ya mwasi, mwana papa na biso June modèle bafingaka papa na biso Julien. Et puis lelo mwana papa Julien aolingaki bana susu moko ya bana June. Donc ata ngai mpe na oboya grâce tika vraiment kenda kobala ye te. Kobala ye te po aza impoli. Omona bongo ba tendre ba douceur tout makambo tout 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 omona ye po oza mosika mosika. Lelo so boza ndako moko okota na monde si je savais. Ok. Po abanga apeza nanu te ba parents na apeza nanu te papa na yo, ambinga papa na yo, donc moyen te. Sikoyo ntango yo oza ko se décider obala moto ya bongo, ozomona ngo te ke na ndako na bino vraiment ata papa no kuna ndimi te na ndako na koya po amela mai, po ye aza impoli, aobanga moto. Voilà. Merci beaucoup, Amba la Cléopâtre. Voilà, merci beaucoup, Teka Maestro. L'éducation, c'est très important dans la vie de quelqu'un. Tout le monde. Mutu na mokili, soki oza éduqué te, yo moko pe ozala na ba complexe, oza complexé. Donc, Bianca déjà lobi nga na otinda bango kaka balanda film na biso éducation. Voilà. Voilà. Tonton Yamsi Yambela pe mbote. Voilà, ndenge kaka tonton Yamsi Yamba alobaka éduquer une femme, c'est éduquer une nation, toute une nation. Ntango ozo éduquer mwana mwasi. Teka ebele oyo bakofinga ntango mosusu mpe bazwa éducation bien te. Mosusu mpe eza yango cause na bango te. Eza misusu ba séparation moko ya ba parents ezalaka inattendu e mwana abimi na balabala azwi éducation ya mabe. Donc bato balanda film ya éducation, biso toyaka na ba titre mpe toyaka na bafilm na biso, promotion na biso tosalelaka mama na biso Bellevue comme la coutume de l'écriture, mama koma koma. Touti na surprise, touti na représentant, mais bon, ntango mosusu baoyeba ta batitre ya film na bango te, mais biso toyaka focus toujours na la patrona. Mama Bellevue aza richesse. Yango nasengaka, nasambelaka Nzambe abombaka ye toujours, mpo théâtre na biso ekomaki vraiment na se. Mais ere la coutume de l'écriture, aye moko azwi écriture, abandi kokoma, abandi kokoma, tala lelo. Oyo eloko moko Samika alobi eza vraiment capital par rapport kotala na misère enazonga na moke na misiki na biso. Tozalaki trop na badumi dumi dumi dumi. Fally ntango wana ma tokosa bato te. Tokosa te, voilà. Nga wenge man nama na de la forêt, so kati musicien na nga momona bakoma Werrason. Ozomona. Eso bakati yango mpe monaka makila mpe. Na bakila wenge. Ozomona, tozalaki na misiki te, tozalaki vraiment na eloko te. C'est grâce à président Fally Ipupa oyo ayaki apesi biso lelo badumi wana eza ba 100 mètres epa na biso. Ekoma okende boyoki bibi, okende boyoki ma meilleure chemise ya président Ferre Gola, ozongi boye oyoki nani, nzoto na ngai nzoto, oyoki yango mpe zulema mpe kuna bwaki oke kuna na epa papa na biso Werrason kuna mpe kala mingi te moroto esusu mpe ezoya. Tozongi sikoyo na film awa, tozalaki banigeria bakanga biso. Ozomona, chaque fois tozalaki na ba, mais tovanda boye tokomotala bafilm te. Mabele mare ye ovandi boye otali boye kini makambo ye, ovandi otali boye Josue ye, ovandi otali boye Pisome ye, ovandi yaya. Sikoyo yo yo oyebisaka ke motu wana asalaka te, so toyebi ke motu wana aza Congo, aza liziba, aza océan, aza nini, aza fleuve, aza tout. Yo olobaka ke Bellevue asalaka te, yo oyebisaka ke Bellevue ndenge aza mo Bellevue akomaka te. Donc so toyebi tozwaka Bellevue, tolongoli Bellevue, ah Bellevue kende opema bafilm te. So bato ba Bellevue lala babunda sikoyo bango moko baotya bafilm nini? Baya bafilm te. Bana eloko te. Ozomona dine na tozwa trophée awa, po bamabena batrophée, dine nazwi trophée, mokili mobimba emoni yango. Mwasi te moto asombeli dine na trophée. Mwasi te moto. Asombeli te, mosala na ye. Dine na nde efuti dine na trophée. Po Bellevue awelaka batrophée te, Bellevue azobimisa. Biaka, pardon, awelela trophée ndeni? Parce que eza trophée oyo moto amérite te, eza trophée basombeli ye kosombela, awelela yango te. Ah, d'accord. Nani basombelaki batrophée? Bien Silasi. Bien Silasi basombelaki batrophée, eza na ozomona grâce au tosala nini awa. So tovandi totali lolo bato Bellevue abimisi, bato Bellevue azoforme, abimisi baza ebele. Bagrâce toujours ndenge bakopesa fierté na Nigeria grâce à grâce à Bellevue. Ozomona tozwi baluna miezi, tozwi Batiana. Tozwi batiana, tozwi banaomi, tozwi bamaria. Ozomona tozwi bamaria, tozwi baanio, tozwi basilivi. Tozwi bavonet. Tozwi bavonet. Sikoyo oyo oyebisanga tozwi na nani? Ndeko na biso ya mobali oyo r moko mpe bajouaka na geshe na hotel boye, nakosani kombo na ye. Ndeko na biso ya mobali oyo. Pierrot Ndomba. Ajoue kora Marie Jeanne. Kombo oya. Ozomona tala sikoyo bato Bellevue opesa makambo. Ozwi bajunior oyo tomona na éducation. Ozomona tozwi bato nyonso to bata mama Loso asali famille na ye ajouaka te, bajoue na Bellevue. Soki oyebisaka ya Bellevue osala te, yo oyebisaka ya Bellevue ocree te, Bellevue obimisa te. Eyaya, bango batangela biso kombo po biso aza mwana Dinana, bango baza na nani? Moto oyo tovandi toyebi ke nani obie Silas abimisa nani? Décarré. Ah, teka. Ah. Place, place vraiment ozotia de carré wana, ata yo moko ana place wana, place mama Bellevue Kandia aza mama na bango moko kuta a numéro 2. Ah, teka. Ah. C'est normal, tanti de carré. Oh, mais, oh, mais, oh, mais, eh, mais, mise te. Ah? Mise te. Voilà, merci beaucoup. Comment est-ce bien kazaka tout panzaka ndeke mais par rapport ya éducation, film oyo éduquer oni to édifier oni? Ngai vraiment, comment, ya motuya nanu premièrement nazwi, ata lelo so naza libanda mboka, so natikaki bacamarade na nga, so natikaki baya na nga, bazaka baya. Po to moto ekochange te. Papa na nga aza papa na nga, otika papa na nga ndeti Dakos abeta papa na ye mbata, neti Dakos abeta papa na ye mbata, mais na normalité boye nga bianka na kosango te. Yo teka mutu na nga boye na bwaki so mpo na oti Europe. Non, jamais, je ne peux pas le faire. Donc il faut comprendre que Bellevue ndenge aza bongo, azo nini oyo acréaka te, azwaka vie réelle, aye nango na scène po atalisa bato ke comportement bato mosusu. Obinga azalaki na masanga moko bolelo, aza na États-Unis, Christine ayebi so auti state Christine awa, soki abeti sapatu ne yaya, abandi otala bino na makolo, papa mati na bino, soki amoni moyete. Amoni bino sali te. Sikoyo Bellevue otalisa biso babiloko wana nyonso wana, c'est pas bien par rapport que ozalaki bien na bana mai na yo, ozala bien na bato na yo. Po to yango te moto esalaki okabwana, obeba na bandeko no te, ka yango te. Kofongola mpe chaîne mosusu te, enge eza synonyme ya obeba na bandeko na yo te. Yaya, eloko wana yango. Ezala concurrence loyale. Chaîne yango ezalaka ya bango. Olobi? Ye mpe tozanga na vitala biso tozalaka na bainformation ya sûr ya ndenge ya source. Voilà. Ye mpe bafutaka ye. Obi? Ayebi studio te. Obesi nati bafutaka ye. Na ndeni? Chaîne wana ezalaka ya ye te, chaîne wana. En tout cas, conseil mpe na oprofite napesa Sila, ere yango oyo eza nango mpe tard te, luko créer nanu chaîne na yo. Oyebi eloko balobaka ba te mpo ani mpo ye mpe bafutaka ye. Mais sikoyo Bellevue Compte la patrona, ye moko agéraka chaîne na ye, aza vraiment la patrona. Mais sikoyo Sila, bavideo eza, baimage eza, chaîne wana ezalaka ye te, ana chaîne, voilà te naoglobokatinga. Nde ezali napesa yango migra ntango migra illustrele biso image ntango ndenge naoloba, bafute mpenza mbongo. Ya ye te. Kutu mokolo chaîne bainterpela ye na Poto, nde nini okotisa mbongo ebele boye? Abi te, nasaka bafilme naka na travailleuse na ngai Sila asalaka wana, chaîne ya ye te. Yaya, oyebi studio te. En plus na bakuku nyonso boolobaka wana, boyebisa mama na bino Sila acréer chaîne ko. Ah, merci Samigra. Acréer chaîne ko, koloba pembe, kombo eza nango. Vie ndenge nibi ozobenge vie ndeni tobika vie yaka vie mo vie njoka. Teka, yo ozalaka na Kisasa oyo te mpenza. Naza na Kisasa, mais vie par rapport vie. Par rapport kaka te na ndenge cobo, ndenge doba epelele bafosete yango wana. Kombo eza Ok. Donc lelo oyo na bato bakomona ke chaîne wana ezalaka ya ye te. Site eza ya ye te. Teka. Merci beaucoup Migra, tellement boza na bapreuve tangible, parce que bango baza na bapreuve, bazopesa biso baimage. Tolo esalaka ke tolekaka bango yango wana. Balobaka parce que Bellevue tomoni déjà na 2244 k d'abonnés. Eh, kala mingi to. Kala mingi te 300 k. Félicitations d'abord à Bellevue. Mama Kongo, mama Koma. Bâton de commandement napesa bango tout sentiment kosala Bellevue kanela patron na melelo oyo. Kotala bandeko na bino mibali nde bazo ko insulter bino bana basi. D'après bino esa Bandeko bino na ndenge biso ya nini? basi, Otolandi ngai Decarre la façon dont olobi omona ke oluka grâce te mo apesa oyo ba perruque ya bien, oza na problème ya ba perruque. D'abord merci na oloba ngo atindi nga pe place mosusu te hein. Ah d'accord. Atindi nga pa ndeko na nga na famille liboso. Soki Même abela nga Larson ke même pa est étonné. eh soki abela nga ke pa tendresse na ngai na lela. Olobi? Soki abela nga ke pa Miss Lolo na ngai na lela. Oke pa Dorcas Boloko atindi nga pa na atindi nga ke pa Demer ke pa Sarah Tola Ah d'accord. kende pa Grace Ah Temo. bon ndeko no Donc kaka. atindi nga kaka na famille na nga. Ah ok. Ozomona? Donc ndenge naza boye soki abela nga kende ata pa mwasi azuma enge kati nga AVC. Akozwa Eh. yango wapi? Ah. Ozomona po bango mono kuna bazozo soki atangela yanga ata kende ta pa tendresse apesa bakabe na kitoko na ngai namona ya kote na bango babwakamaka ya ya kote na bango atangi kombo te seke baza mapapa totanga raisonne ka ba grace temo ah, eza ka famille libota oye Mafinga nyonso wana ese na oyo eloko te. Oyo nanga keke ba miss lolo ndenge namona nga te nga nango te nga nango te mabi nanga keka papa mela matondo ya eza kaka babengaka famille libota oye asali na eloko te Bah ouais. Po atindi nga pa Grace Temo, atindi nga pa Saratola, atindi nga pa Demer Niangi, to famille libota pa Clarisse Plasma, famille libota pa Jemima Ibele, famille libota eza honneur na biso. Oyo ata bakabeli batonga na bango yo Ya ya te. otonga nga te, botonga ngai te. Soki soki azalaki atindaki nga ata pa mwasi ya Irano, Ah. eyekaki Ah, ata ah, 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 ah. mosusu batindi nga kuna te. Abinanga kende kaka nani, kende kaka pa ba Grace Temo. Ni pa bolokoko. Ya ye na kesa Ni te. pa tata ni Ya ya mabedi. baza nango te. Atali ba place oyo baza nango na famille libota. Ok. Bah ouais. Ni pa Malika. Ya ya i azwi wapi? Ah. Bazwa yango te. Bango bakobimisa ba zero. Eh, Nana kota. Teka, oyo sika polo obetaka asalelaki émission, obesi yo kolata polo wana. Eh, Voilà Loki. Torchon. Eh, Bah obika ouais. bato batie na commentaire, babi ata komeka kutu kopesa ndenge ata chance polo wana alataki biso na kutu teka. Oza bien. Tala Dubai. Bazamona. Asali oyo émission na Dubai. Ya ya. Ya Dubai ya wapi? Eh, Dubai nde eza eloko nini? Dubai billet eza combien? Na minute oyo billet ekomisi na ba 800. Bah ouais. Peu importe, nakoki Dubai mpo nga mone elingaka na nga te, nga aza na famille ya pasi te. Ok. Nga aza na baodete lesa baza na poto, na banadine Kialuta, na bapatricia Branco, na ba Irene Kialuta, na Patricia ba Branco. Lesa, eh. Patricia Branco. Eh. Patricia Branco. Ya ya. Eh. Patricia Branco. Abi décembre tosepela, ayoki mabanga nini ata. Ah, Patricia Branco. Décembre. Décembre. Patricia Branco. Ya ya. Ya ya. Aza ba ba rose mengi, badage lubanzadio. Bakwari mamboka. Ya ya, ba Jenny na makwari mamboka. Bala mama, bala mama chérie ya mwasi. Mama Bashora mwasi. Nga naza na Na Belgique Kandela patrona. La patrona, Bibi Musamba la fille qui dérange. Voilà. Naza na fichier tout. Po ye ndenge aza moko te na bango ntina na On a honorable Fiston Ntungu, Ya ya. numéro 63, bandana na maboko. Ya ya. Bah ouais. Pasi, eh. Voilà. Ya ya. Avandi mabo a raisonner kota bien te. Yo na oyela yo pe. Grâce Temo apesi yo kabelo. Po soki atindi nga kota misi lolo. Eh. Olingo obeta libaku. Ozwa yango ouais. Merci beaucoup. Na kati ya parole moke. Yo mpe balobi ke Babini. baninga bazwaka ba leader. Yo ozwaka bana mosala. Omona te mutu ntango aloba ye moko no aza na complexe parce que ntango olobi leader, ba leader wana mpe batravailla, ozomona batravailla mpe lelo na baorchestre ya bato mpo bamona bango leader. Mais bayebi papa. Ekare nga papa aza yo nano tomona ata mwasi te, nano tomona ata o mwasi moko Ata ex awa ya ata pamba. ex ya pamba aza te. Eh, azalaka Mpe basi, mutu azalaka oyo basi na yo. ezolinga omeka a mutu ya mabe makasi, a mutu ya mabe makasi okoka ku te ere oyo oke Dubai ya nini États-Unis, donc pas match pas nini. En plus mpe na opeso mpenza devoir, hein. Ntango oyo oloba na bato, oyo olatela bato baveste lokola papa baviokele te, eh. Olati moniere lokola moto ya maboke te, tokeba pembe. Ntango oyebi ke rando ya résistance, rando ya résistance, biso tozalaka na biso bato ya baclash te, mais so ye to ye. Ngai na ya na ngai na clash te, mais so moto aye na oya makasi, na oyela ye dekare fanda pa bien, lata tenue de ville, kolata eloko moko te ke oya orépondre bato, oseka mpe lokola mongol. Lakisa biso na ex na yo mpo nde oza na oyebi vie na nga te. Oyebi vie nakobimisa nga bareseau, asenga nga asala nanga émission ya elubu oyo banda kala wana na pa mpiaka, nakotya bavoice, na opesa migration ezali asenga nga na émission yo na chaîne na bino, elongi na ngai etalama te, yaya mpasi eza nasala te émission ya olamba baresi, asala émission elubu na chaîne nanga moko boye na bandi kosala à l'époque, po tovivre à l'époque, à l'époque, à l'époque, à l'époque, nayamba ye à l'époque, à l'époque, à l'époque. Voilà, sikoyo naa na temps oyo répondre décarré te. Nga sikoyo naa nde kaka nasila, asala effort, asala chaîne na ye. Décarré ana na problème ya otoka, na problème ya ventilateur ya split eza te, alati na mabe, polo wana ya torchon. Yaya, yo Dubai yango okende no kaka kokende kosala misala boye te, mabe eza okende Dubai mpona osaka misala boye, eya pasi ya mosala wana kaka ndakendelaki mpo namoni ate lo moto ye nango, namoni yo, natali yo, namoni yo te, eza te, eza te, elo eza te. Oye ndenge aza bongo, aza butu. Elo eza te. Alambela papa bare, asali papa bare sauce, bana bauti classe, baye papa bare. Ayambi. Alalisi bana mbe ye ko mwana mwana te. Babota pe te. Babota te te. Na mbe. Mawe. Wiki okoka po na kiti ovanda bien, toza ka moto mopanzi boye. Alataka sikisemo, alata pantalon pamba eza te, lobata pamba. Abi nga natengama infirme teka bapériode mo be oyo nazwaka nini, nazwaka na forme ya genou edérangea ngai. Obike ngai naza boye, nasali sport tellement mingi, genou edérangea ngai, ezala bapériode mo makasi, oui. Abeta misilolo makasi. Ezala bango ko mo bango tu. Abeta misilolo makasi. Molu bakuta okimisa ye, yo ozala na feti wana. Abeta misilolo makasi. Teka nayebisa ko mpozalaka sire, oza na basoda na yo, ozomona mwana mwasi akomeka kaka na ngiboyo. Yo kuna na matanga nani ya Gabi, nabenga ndoko ya mzaya na matanga ya Gabi kuna oza yazaza. Sasale. Ezalaki ozobanga ke ozopesa yaya baya Gabi wa mobali oyo azalaki wana, azalaki toujours koloba na nga, oza na matanga, oyaki na attitude na bino bien. Et biso bosala yango acte wana, yango bimaka botrite. Sabotage ya matanga. Teka ye azalaki ye moko, nga naza na yo, yo kuta opermettre na ntatyanga ata boye, parce que yo ozoyebisanga bien ka za na nsima mokongo na nga, yo moko temene. Moto gashi. Siko nga nabanga, nabanga te, nazali makasi, nayeba badadu bazalaki wana. Tala, espoir ezalaki. Batadi nga bazalaki wana, bamuniri. Bazalaki wana. Engela elenge libana nani. Jema Ibela atelemaki wana, Prince Lwamba azalaki wana. Teka azalaki makasi ma bien blende, mais naotaka yuma moko boye alinga apesa makambo ye mpona ayaki ke topesa base. Bafilme ye mpo aka moto abongo, aka moto abongo ntango naosala boye, bofilme nga, moto ababetiele caméra. Mais soki ozalaki na fete. Compatible mawa na ya na biso ya Gabi, soki na fete bato balingi basepe ya lokolo moke ebobeta moro te, lokolo moke oyo yaya ebobeta moro te, kita. Ntango aloba ye wana problème ya likolo, entre temps ye mo papa na ye mpe omiseka nde yo moko omiseka oazobe. Abi nga nga naza infirme, nga nga na infirme te, nga naza bien, nga na mobimba. Dekare nga naza infirme te, nga naza. infirme te, déclaré nga naza mobimba. Déclaré naza infirme te, natambola ma normal, déclaré. Wana oka judoka nde. Natambola normal. Naza infirme te. Amona nga nasimbi beki, genou evimbi nga na nasimbi beki, epesa bango bampala, bango mafinga ngo nga naza naza infirme te. Yo ofinga nga infirme noka tato aboti yo. Non, S'il vous plaît, to respecte bapapa, baparent baza na kati ya makambo oyo te. Maka bitumba oyo eza ya bana, to esukaka na bana. Bapapa na oyo wana tolobaki, papa aza papa na yo, kobosana te. Mille respect. Yo finga noka nde déclaré, lobaka nde déclaré. Ah, retire parole, merci beaucoup. Papa limbisa nga, aza papa aboti biso, nakokoma na nako déplacer langage te pa papa wana. Papa, excusez ngai. Merci pour la reconnaissance. Oui, voilà. Na reconnaître papa na ye, aza papa na nga. Mais déclaré ngai aza infirme te. Ah d'accord. Voilà, bien éduqué. Voilà. Et puis naza apte. Naza inapte te. Eh, nga ma na vrai sportif atongo ke na martyr omona nga. Tuna bambala mbuta baroum, bambala mbuta discorde, basozaïs wana, baguerrier nakima na bango mbango, nga na premier. Ozomona kende kotuna baisama mpeko, batrésor putu, promotion na nga na sport bango wana. Okokana te, nga na vrai sportif atongo. Bango baza Bango baza bajoueur, nga nabeta basket. O nga nabeti, natanga équipe, nabeti na basket na Kinia. Nabeti combien de sport? Nga nasali deux sports. Nasali basket, nasali judo. Ah d'accord. Ozomona. À l'époque na bokima footing. Nabeti basket na Arc en Ciel. Nabandi na Kauka, naye na V Club, nake veti na Matadi, nabeti. Tala, nga naza boye. Wana parcours. Naleki bafille na bino. Nga loo YouTube akokanga ozonga martyr. Dekaka yo okende wapi na ndako ya bare? Oza kaka na ndako ya bare. Afutelaka, afutela na Bandali. Afutela wapi? Ndako afutela ya bien te, ana na problème mpo ya courant, ndako ya na humidité. Bongo mpe eza ndako studio. Ya na humidité. Yoka humidité makasi, yoka ndenge Soso aliaka eloko ekoki na mongongo na ye. Ye ekoki na mongongo na eza avandaka kimia. Yo ozolinga ofinga bato, bato oyo batala teka nga so na bino, ata ndako na nga na TV e bato ebeye bavanda batali. Te, bato balingaka baetale vie na bango na privé. Mutu fo mibomba, cache toi. Nasepela ndayembe nzembo "Cache toi" ya pasteur. Nazosepela omomona Grâce Temo, Grâce Temo avanda bayuma wana ba 10 ans. Alakisa bango ndako te. Ni rideau ya ndako ya Grâce Temo, motu mo bayebi yango te, aloka babiso. Omona nga so na bino na ndako na mama na TV bavandi, yaya na mayele motu esalaka. Nga na mwasi oyo mobali abimisaka mbongo mpe afuti ndako, eloko mpe euti mpe mbandaka, euti nini boye, euti mpe nini boye, eye ebongo yo yo mosala opesaka kaka oki, opesi nsima, opesi mbongo, opesi nyonso. Ndekare mawa. Papa abino azosouffrir, papa abino azolela, mbongo akini eza te, mais yo mbongo eza kaka foke etika pa ya bare. Tala pasi emo oseki, emo oyoki mawa. Mbongo akini eza te. Mawa. Mbongo akini. Papa azolela. Papa na kini eza te. Na mama na ngai tozala pama miso, mama nakende sebeko mbala moko. Ozomona yango antuka likambo ya linete oyo tekanga na comprendre te. Ebelele. Aveugle, Nzambe. Miso oyo aza aveugle. Nzambe. Oza mpoma miso. Yaya, omoi lingi aleki makasi moi miso eswana. Ya bandundu mpe miso yango wapi? Miso. Yo na jema bwaka ndenge moko. Yaya, sikoyo ozofinga mwasi oyo nanu miso na ngai eleki ya basi na bino nyonso. Mwasi Basi nini na bango azalaka na mwasi te, Bianca, ah. Basi na bango nyonso ekili na bango, bafille na bango tu wana. Yo kofinga nga aveugle, nga naza aveugle te. Okobela misu mpe so ekomi mpo olati ni oza aveugle. Ezalaka bino défaut te. Nyonso, bino nyonso ekomi kaka aveugle wana. Miso oyo afinga nga aveugle, tendance afinga nga aveugle, zuma abenga nga aveugle, yo lisusu aveugle, okobela misu yango wana posa nakoma aveugle. Okoma ngo mpe te. Okomisa nga aveugle te. Yango oyo fina fina nga e bandoki bokoka ngai te. Mai, merci beaucoup, Bianca Zanga. Amba, amba. Voilà. Ndako ozotala Décarré oyo aza mwana mobali nazo koinsulte bino, atiki na ye batonton yamsi yambe akoinsulte bino d'après yo. Ah non, na corrigea non Nzambe. Obi? A corrigea Nzambe. Nani? Nzambe oyo asali mokili asali yo mobali, yo mikomisi mwasi. Okay. O corriger nanu ye. Ah non, na problème non ya liboso. Nga ku décarré daya na kotisaki ye na coffre. Nga na problème nde na sila. Décarré ata ye asali 1000 émissions. En plus oloba totalamaka te. Or que ye nde fan na biso atalaka biso makasi. Okay. Eh, atalaka biso azwi vraiment temps asali des émissions. Voilà. Atalaka biso makasi. Décarré, ma chérie, mon frère. En tout cas, koma na propre, eh. Zonga mobali. Oyebi matanga mira ye. Mawe. Bamiko oyebi te eloko alata o. Alata Eloko wana alata ekokota yo. tumba. Eh, yaya. Wana azalaki maître. Ala na problème elamba. Voilà. Yo finga biso to À ala problème. l'époque, Ala azalaki époque maître. te, ka époque oyo. Époque oyo kaka. Azalaki maître. Tala kupa munene alataka, tala pantalon. Eh, Na bamoni Nzambe. Belgique kandi bango tu bayina ba Eh, na ba caméra Bellevue ya star. Nde bazala wana. Neti ye de carré afinga Bellevue involontaire, involontairement. Ozomona. Afingaki involontairement parce que alanda nde mobali na ye. Voilà. Omoni so mwasi na mobali boza olandaka place mobali no azali. Nde aza na likayabu ya restaurant etika ye na défaut. Wana. Ekareti. Likayabu ya restaurant etika ye na défaut. Afrika biso kutu baresi kutu aloba na ye eh, Afrika tata Bellevue. Afrika ta mama Bellevue. Mais dekara Afrika ta Bellevue wapi? Azoluki lokoso azolia misapi nyonso azolia na restaurant likayabu etika ye na défaut. Pantalon nyonso Mawa. etuluka libakovanda na kiti ya restaurant. Eh, Mawa. Pantalon esila forme etika osali kama mouvement mais kia pantalon ekatani. Eh, ala problème. Merci hein. beaucoup, nous sommes vers la fin. C'est vers la Eh, tokende kaka émission kitoko Bozinga boye. butu mbaka zai. Yaya. Ah. Otuzo bordi. Yaya. Obi ntango ye azoloba na bato eh. Ntango aofanda alobake bango baza na bamatière ya koloba na Bellevue ya kosala soki ndenge nini soki ya koloba ndenge nini mpona Bellevue. Yaya. Bellevue oyo asunga asunga na bango nyonso tu wana. Bellevue oyo akipa na baparent na bango. Bellevue oyo asalaka makambo bango bakosala yango te. Bellevue oyo nakoloba nini parmi makambo ya minene Bellevue aza na kati ya kosala makambo oyo dekara kosala yango te bandala oti mokili osila oyo dekara aza na valeur te ya leki ya Bellevue ata ya mwana suka ba Bellevue dekara aza na valeur wana te. Voilà. Mais ozovanda na TV mpo ofinga lokola Bellevue. Ozovanda na TV dekara mpo oloba n'importe quoi sur Bellevue. Oyo bake Bellevue aza échec ya basi. Yo otala Bellevue na soni dekara. Alobi Bellevue aza échec ya basi. Échec ya basi. Eloko esali na motu nyonso mpasi. Pourquoi dekara koloba ba propos wana vraiment? Eh, décarré. Est-ce qu'on ozwaka vraiment temps ya kovanda ya kotala Bellevue wana? Po makambo Mawa. Bellevue asala ata kutu sila na bino akosala yango te. Asala yango te. Eh. Yo décarré, yo da sila bengo na téléphone yo. Abenge na ndeni. Yo vraiment ti ozwa courage tala obi bino eh bolobaka na so mais boyeba yango eh chaîne mpe ya SB na bino wana eza boza ba collaborateur po propriétaire nango azo récupérer chaîne na ye. Oh. Tika boye. Eh, propriétaire nango azo Bosi biloko récupérer wapi? chaîne na ye. Bosi ba matière Yaya. wapi? Oh. Totala tozala ba vidéo wana tout ti bazo Nika o ti tango. bazosala ba contrat kende eza bongo c'est fini nga azo récupérer chaîne na nga récupérer Ero yango mbongo na ye. osila sala chaîne na yo eh sila oza Congo sikoyo sala yo chaîne. kofinga moto lokola Bellevue oyo aza propriétaire ya biloko na ye moko. Aza na Kandisa. Aza na Bella Production, Bellevue Télévision yango wana eza. TV5 yango wana eza. Restaurant ezali. Bientôt immeuble eto esila. Fondation Bientôt pe. restaurant na ville Fondation. esila. Bientôt fondation na biso susu. Tout le monde oloba ba bien matériel sikoyo po Oui, donc moi ça va na ba Ok, grandeur nango bongo. na ba valeur oyo Bellevue aza na yango. Vraiment. Oyo bino bokozala nango te Bazwa banano yango wapi? esila de carré. Babosa teke chantier pe ya dema pango zali. Eh. Babosanaka te. Tolobaka sikoyo nyonso. Oh, donc tika ndenge kolakisaka bino parking etonda mpe. Sikoyo basila baza merci papa. Moi sikoyo différence na ah, ba héritier. Eh, merci papa. Ah, d'accord. Bellevue Kondi ayebaka mpasi ya moto mpo ye moko nano abunda na ti akoma oyo ye azali la patrona. Mais sikoyo Sila aza merci papa mpo abotama deya papa akuta papa lupango eza oyo ti lelo afanda na lupango chez les parents, mais Bellevue Kandi te. Fo bobangaka Bellevue Kandi, la poutine de l'écriture. Eh, la poutine de l'écriture. Eloko toloba mpenza pembe mpo bango bakanisi soki baa ba matière so baye toye boye toye. Eh, biso nyonso toza to après po rendre eza résistance. Boya boteka mutu na bino Sila posa ele promotion ndenge biso tosalelaka la poutine de l'écriture. Voilà, enoke bensi tomoni ezala guerre moko loyale. Apesi boye apesi eza mpe boke quatrième ri bafundaka baa balasi misanga alinga mpe biloko mikuse na affiche asali boye akomi Michael Jackson to nini. Ah, yaya Sila Sila okala baconseille te papa pile chu chu. Merci beaucoup, merci. Merci te. Non. Nayoka kanda baobenge tour du monde, nayoka yango kanda tour du monde otourne wapi Sila? Akeka États-Unis, aye Belgique, France, tour du monde, yakomi Japon. Yokende Chine. Ake Corée. Ah. Ata Canada kuto koma ete. Nayoka yango kanda. Merci beaucoup, merci à nos abonnés surtout pour comprendre que tout landa. Amba, ah, merci TTK. Émission nous sommes vers la fin ya masolo na biso. TV ezalaka ngonga, TV ezalaka temps. Merci beaucoup na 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 tabo pesi ngai ko remember na plateau na ngai. Soki na message nini kolancer na bandeko tout bazolanda partout dans le monde entier, message nini kolancer ba. Ngai no lancer nga d'abord na famille libota makambo bozwa yango bolekisa yango. OK. Makambo bino bomona yango kaka boya baye balobi toseki famille libota oyo te po kotikala Bellevue na maboko ya Nzambe. Voilà. Il faut vraiment kotikala Bellevue na maboko ya Nzambe. La mama chérie ya mwasi mpe aloba. La mama kaka nde okomela nga la commentaire mère tobondela makasi mpo na Bellevue. Voilà. Mama Sakina oyebisa ngai Bianca mabe yanga aza na ba prière batiaki sujet Bellevue baobondela. OK. En tout cas maman botika Bellevue te. Omoni basi oyo déjà babima na ba quartier. Oyo ba quartier bazwa babomi na bango bapasola mpona spectacle bazwa $100. Ko Bellevue aleka na banzela wana te. Ah, oyebi ye. Ozomona? Aza na yolo. Oui. Aza na yolo. Ozomona? Basi oyo babima déjà na bana mikie. Aza na yolo oyebi ye. Ba papa oyo, ba garçon oyo bakoma ba pede. Siko Bellevue aza na makambo wana te. Alors famille bota ko kotika Bellevue na mboka. OK. Po bango likolo ya mbongo baza na facilité kosala nyonso ya mabe. Po moto azobanga azobima na moninga na ye mobali. Moto azobanga aota moninga na mwasi misapi. Donc ndenge eza bongo baza na facilité lelo soki mbongo eza nango babisila moto poison bakosala. OK. Ndenge nayesa bino famille bota. Ya mabe nano ekomi te ata na babiso botiaka biso na mboka. Merci beaucoup dédicacé na yo. Donc bambutela nga na bato tout balingaka nga vraiment. Patricia Branco. Patricia Branco. Jenny Lem Aquarium. Akende wapi? Azali kilo ya Congo sifa belle. Merci na yo mauvais propre Jean-Paul Kapinga et mauvais propre Tito da Costa. Le roi célèbre Christian Ngoma. Merci na Adage Lubanza de Babi Rose Minga Zawana. Rose Babi na tsaka kabele Kuba. Na di Kialuta na tsaka kabele Kuba. Bosula Jinga. Kialuta na tsaka kabele Kuba. Ocha eboni. Tsaka eboni. Bibi Patricia Merci beaucoup, Bianca Zanga. Voilà, merci beaucoup Teta Maestro. En tout cas, nga pe na osengaka na famille libota mm. tolekaka bango na ebele. Eh, biso ba tantine na bino ba kofinga biso mais toyebi ke famille libota ezali esoutenaka biso po mm. toyaka na mafinga te, toyaka tosalaka analyse normale et totiaka le point sur le i. Voilà. Eloko sikoyo tolekaka bango yango wana. Bon français, eh, bon français, toa ba intellectuel, hein. Ouais. On est des intellos. Voilà. Donc c'est ça. Famille libota oye oye to prier kaka makasi pona mama na biso Bellevue Conti la patrona la coutume de l'écriture mm -hmm. mama Congo kozanga Bellevue na kisaso eza pasi ya teka na monde eza pasi makasi kozanga Bellevue eza pasi kozanga Bellevue eza pasi Nzambe mabolongo vraiment famille libota totiaka mabolongo Sujet na biso ya liboso ya prière eza maman Bellevue Kandy la patrona ba yudasi nionso ezwa bino nanu temps mm. parce que bolia na Yesu boteka Yesu mm. ba ba yuda mm. ba mbote na ngai toza na periode ya campagne to voter numéro 94 voilà. bana nionso ya Matadi to voter papa na biso Laurent Kiawete mm -hmm. e na ngambu ya Bikoro kuna na territoire na ngai na village natal na ngai to voter Bokolo koko Dieu merci bokolo koko Dieu merci numero okay. 16 hein. En tout cas pe ba bonne chance na ba comédien na biso nyonso oyo ba postuler oh, na eh, bazwa vraiment tout ba postuler mm. mais Miss Lola saki émission moko oloba ke ba comédien tout ba postuler bakozwa te na bana na yo eh. Pona nini? OK. Pona nini? Voilà. Lelo toza na posa Maman Jolie Kalunga alobela biso. Mm -hmm. Maman Annie alobela biso. Voilà. Tonton Daco alobela biso. Papa na biso euh, Papa Elombe. Elombe. Alobela biso. Papa na biso Tukebana. Caleb. Mm. Okay. Babena bango 5. Mm -hmm. Maman Annie, mm -hmm. Caleb Tukebana, président Elombe, euh, Dacosta Mukina, et puis maman, na maman Kalunga. Mm. Voilà. Vraiment. Miss Lolo. Oza ndoki te. Olobi? Oza ndoki vraiment. Comment bato bazo bato bazokende mpo basala honneur ya théâtre bato bazolinga mpe lelo ke tomoni palais moko etongami wana eza uniquement ba film ya ba comédien okay. ba comédien bazojoue place wana yo omoni yango mabe okay. Ah, na comprendre bino sikoyo merci beaucoup bien kazanga évolution ya bato te amba mpona miss lolo aza essentiel olobi Mwasi so omoni ya mabele minene mutu ya bien te. Shauri na rutu cha mama yake na parapara yefsi na bana dodo na bala mfumba kimbongila important cry. Tona periode ya ba uh, election na kina nsele na moni maître Jospin Bonzengo hmm. ofundi teka na 4e mairie maître Jospin Bonzengo l'honorable akoya wana. Apena bwaka maître ah. na nga Christian Basansi ah, mon avocat de sur sur. Ya yebisa nga azalaka na raison. Voilà. Euh... Merci beaucoup maître Jospin Bonzengo numéro 181 Nsele bo voter massivement dans Nsele wana tomoni susu mama euh, Chantal Mwiti numéro 180 bo voter massivement toye na Bandal tomoni Fiston Tsumbu Fiston Tsumbu numéro 63 mm. bana Bandal bo voter Fiston Tsumbu moto aza na lupango na ye avandaka place ya bien ana problème ya ya loyer te mm. ana problème ya makambo te asalaka badon ebele bovote bolobela bino mpo alobela bino na ma, na parlement kuna merci beaucoup ndeke atuna toloke likolo ezalaka na libaku te me mokolo akutanaka na libanga na comprendre likolo eza na libaku karama mpe kota fubali nsimba timba poso pilipili na tomate elataka varese moko mais jamais ebete ekipe moko mbisi abengama jamais likayabu sans pourtant mungo ekota kati na ye c'est le temps le mbeli piqué par machette eyo ya kwalaba tobendo misuna nzoto tobima transparent 2024 yango ebele kitoko.